Merci mingi nabandeko oyo bozali kolanda biso sur la 3W radio télévision lisolo na pesi bino mbote. Nabanzi nayebi eti bozali ebele bozali kolanda biso mais na kokende mbangu pamba te tozana message kitoko esengeli topesa na peuple congolais pe na diaspora. Mbote na bandeko nyonso bozali kolanda biso na kati na radio télévision lisolo. Nabanzi lelo to reparler sur makambo oyo ezali koleka traité de Nice oyo monsieur Honoré Ngwanda abimisi mukanda pe asali ba déclaration na ye na batu oyo ba signé. Na koloba nanu boy. Ngai nazali ko interpeller monsieur Honoré Ngwanda na radio lisolo aya ko se présenter pe aya ko se présenter pe nakoluka docteur Mpuila baya na kati na radio lisolo pe tokoluka secrétaire général ya Apareko ancien secrétaire général Shungu po tomeka ko débattre problème oyo otobengi traité de Nice parce que soki tozali ko tala lettre wana tozali ko mona trop de mascarade na kati ya lettre wana. Pourquoi lettre ba signé depuis 2012 et bimi na 2013. Alors, Ebimi dit à quoi? Lettre Ebimi, docteur Shungu, secrétaire général ya Apareko, Alongwe a démissionné, lettre Ekobima. Cela veut dire quoi? Yé azalaki na kati Apareko, na tangu ya azalaki, makambe bomba maki, na tangu ya Bimi, Apareko ebike Shungu, Alongwe, d'où akoya kopanza ba secret, voilà tikato bimisa. Lettre oyo rapide po tobima mosantu ngai na koloba boye na bandeko obozali kolanda biso lettre oyo bimi ya traité de Nice ezali piège oyo Apareko elingi kosala pe ebandaki kosala envers IDPS pe monsieur le président Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Pourquoi na bengi lettre wana ezali piège? Bandeko bondi melangai lettre wana ezali piège munene oyo monsieur Honoré Ngwanda asali pona kokwisa IDPS pe na monsieur Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Tobandi nanu ko mekanan ko analyser lettre wana tomoni trop de mascarade pe to analyser ba discours ya monsieur Honoré Ngwanda to ko tala ke non ezali lettre moko o ezali préparé depuis longtemps pour détruire Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Pour nini tokoloba ndengi wana soki totali ba déclaration ya ba combattant nyon surtout o basalaka bazalaka toujours kaka bato ya Apareko. To umona ki déclaration ya Odombo ndenge a lobaki vis-à-vis ndenge alobaki vis-à-vis na part ya monsieur le président Etienne Tshisekedi wa Mulumba ndenge asalaki ba déclaration na ye tomoni kolanda lisusu mama Congo oyo a uti kosala lisusu ba déclaration na ye vis-à-vis na monsieur le président Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Troisième position to komona Yuyu Motumosi même déclaration toujours à propos ya monsieur le président Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Alors biso nyos tutu mekaki kolanda toyeba ke non bato bazo sala ba déclaration na bango bazali na côté na biso côté ya peuple ou bien baye pona ko détruire lit soit kolembisa lit oyo eloko nini eza kotinda ba combattant wana balobaka na ba site ba déclaraka na ba site makambo o bango bazali koloba mais toye ko comprendre na ba déclaration ya monsieur Honoré Ngwanda aye ko confirmer le biso ke eloko o ezali kolekana wana ezali bien bana na ye bandeko bino moko bolandaki bien ke na kati na message ya monsieur Honoré Ngwanda alobi bien ke kutu babengaki mwana na ngai Yuyu Motumosi na traité de Nice mais ye aboyaki. Honoré Ngwanda ayebi ndenge nini babengaki Yuyu Motumosi na traité de Nice mais ya kendaki te tandis que
yuyu mutu mosi azali mutu ya pariko ou bien azali mutu ya pariko te. Alors soko landi na ba déclaration ya monsieur Honoré Ngwanda toye ko comprendre que non yuyu mutu mosi Mama Congo Odombo tout ça bazali bana ya Honoré Ngwanda. Ba déclaration nyos tu basalaka na kati na ba site pona ko déstabiliser Etienne Tshisekedi pe IDPS. Cela veut dire Honoré Ngwanda azali na hôtel IP base wana oyo atindaka soit bango bato ya pariko basalaka yango. Alors bandeko ngana ko yebisa bino piège oyo Honoré Ngwanda azali ko sala pona IDPS pona ko déstabiliser Etienne Tshisekedi parce que andimaka pete que non Etienne Tshisekedi mutazwa élection a gagné l'élection. Soki Honoré Ngwanda réellement azali opposant pe azali na manduki mais Etienne Tshisekedi a gagné l'élection. Mais pourquoi a soutenu qui IDPS te yazana manduki? Mais ce que total na discours na ye na ebisaki bino moto manduki babundisaka ye na manduki. Élection bokendaki bokolonga te kaka na manduki moto wana yokaka na manduki. Mais bandeko o bozali kolanda biso sur la 3W radio télévision du solo. Soki bozali mi balé bana tata moko mama moko na banzi omoni muninga leki na bazali ko beta ye balingi ba boma ye ata kuta sala ki mabe yoko ya kokotela leki na yote toko ya kokotela kulutu na yote. Mais tozali komona que Etienne Tshisekedi a gagné l'élection. Mais Honoré Ngwanda soi-disant azali na ba soda azana ba troupe ya ba soda oyo bakota na se ya mai mais ba bimate pona ko sunga frère na bango Etienne Tshisekedi pa po yim ta gagner l'élection. Mais Honoré Ngwanda afandi kotinda radio na ye kotinda batu na ye toujours ko salele qu'il sa personnalité mais ko détruire IDPS Etienne Tshisekedi. Alors tozo ko tuna bandeko nyos boza kolanda biso apariko to Honoré Ngwanda azo combattre Kanambe to azali ko combattre IDPS. Ceux qui combattent na biso ezali entre IDPS va détruire IDPS et non Kanambe. Alors to comprendre te papa Honoré Ngwanda zo sala service ya nani. Bref ngai na koloba boy message nanga ezali traité de Nice et Bimi. Oui. Alors na kati ya traité de Nice ndenge ebimi biso tosengi na monsieur Honoré Ngwanda. Débat contradictoire yena docteur Mpuila na kati na radio télévision lisolo. Tolingi batu balanda biso na kati na bokebi, tolingi batu balanda bango na kati na bokebi. Pona nini? Soki monsieur Honoré Ngwanda aboyi débat, cela veut dire ayebi makambu oyo ye alingi kosala envers Etienne Tshisekedi envers IDPS. Ya solo bandeko toza koyebisa bino tozali kobengisa papa Honoré Ngwanda docteur Mpuila pe ndeko Shungu o azalaki ancien secrétaire ya Apareko bana kati na radio lisolo to sala débat contradictoire pour tout le monde bayoka yango bayeba qui dit vrai. Soki balobi ke mutu soi-disant batuni to sali débat wana te e kozala malamu te. Yango bandeko nyonso o bozali kolanda biso sur la 3W radio télévision du solo biso tozali ko interpeller toujours na monsieur Honoré Ngwanda débat contradictoire na monsieur Shungu pe na monsieur docteur Mpuila. Et cela qui a bino toujours DSV Diana sur le foot de vous pertal nde soki tozui monsieur Honoré Ngwanda tokoyeba nani azali koloba malamu pe nani azali kokosa peuple congolais poto lingi lit na biso ekende liboso mais ba zone d'ombre nyons tout il faut to découvrir mpe oye bomba na kat na se et monana. Merci na bande nyons bolanda ki biso sur la 3W radio télévision du solo et zala ki bino toujours DSV Diana sur le foot de vous pertal natiki bino bye bye.